Mboka eziki ye mbote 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 nzambe alola ba merci beaucoup na babone ya miss elongasa bovandi bofingi mama sylvie awa la pauvre nani akotelema alobela mama sylvie mama sylvie mode bovandi bosaboli mama sylvie bofinga ye pui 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 mabe bofingi ye swede swede sundama mabe koleka ka bilekaleka bilekaleka na ngai bandeko na ye kokwea na video oyo bandeko toyoka ngai na bino bandeko na ngai ngai nakolobela kotaya toyoka fongola makutu boyoka awa nde basaboli oza mwasi ya soni boyoka definition ya mama koko oyo bobengaka mama kongo mama kongo oza femme insensée de 1 mama kongo de 2 oza elongi mabe omoni nga nde naza talaka nde naza ta elongi na nga tala nde elongi na nga naki bompaka na nga omona ke na ozalaka elongi oyo elongi lokola mwana 5 ans me maa mokolo oza elongi mabe mama kongo oza vilaine wana nde eza ke naolobelo te mpo na soki nde nini yango wana moza elongi mabe mama kongo oza elongi mabe makasi oza moto okovandaka na kiti to bandaka kofinga mpe bato ozo merite yango te yoka soni parce que il faut ozwaka na miroir ya monene otie liboso na yo otali na oforme elongi na yo yo fo luka delivrance ya elongi na yo kende oluka ata mbongo osala chirurgie mpo mibali bayaka loka mibali baoye yo ata na bebe butu ata na mario ayaka te alepela kiba osalite eleki omoni yo kutu eh? Ozwa chance ata ya mukie yo abima na Alain Mpela parce que à l'epoque ba musiciens kala bazalaka na mwa ba loyenge moko boye eh, baza okipe ata bilongi ya basi te baza okipe na bango te so ayoki kaka mwasi ya poto moko aza na mwa lar afutelaki mwa ndaku asalelaki mwa ba bien mwa ba provision atie na ye mutu me na motema bolingo ya te Mama koko nga nakoleliso na reseaux sociaux nga nasalaka maseki te omoni ba jeu wana bosalaka na batu ya koya kofinga batu eh tala ye kuna te nga na otaliso oyo oza na osala mama na classement classement ibenge pourquoi tu awuti osala classement a babengani ye nga sikoyo na osalelo classement mpenza ya ibenge Oza elongi mabe. Omoni elongi no ndenge eza ndenge motema no na kati ezalaka yo mama kongo yo. Donc yo so olingi ovanda ozwa temps na obanda oswana neti na nga koma te elongi lokola nga. Sala effort, sala ata ba chirurgie, koma te elongi lokola nga lokola yo ofingaka bato omonaka ke yo oleki na bato na kofinga. Siko elongi no ya mabe wana mama kongo oza elongi mabe makasi. Eh? Na bato oyo bayesa nga babe afingi bana o mama Kongo obotaka mwana moko tia ye na réseaux sociaux poso mwana wana aza elongi mabe lokwa yo en tout cas na oregrete makasi nzambe asala ata grâce ye mpe asala chirurgie mpo yo, yo mona oza elongi mabe obimisa bana ndeni hmm? Des fois avant obanda kofinga bato eh, il faut mitalaka mpe ke eh, Nga bna nde na boye na koka eh. Nga bna na koka so pe na fingi mutu kote elongi eh, nga pe na kitoko ti. Oyo elongi mabe makasi mama Kongo. Mais j'aimerais que ça soit. Nakoloba na yo combien de fois? Oza mwasi ya soni boyoka definition ya mama koko oyo bobengaka mama kongo mama kongo oza femme insensée de 1 mama kongo de 2 oza elongi mabe Omoni nga nde naza tala nga nde naza ta elongi na nga tala nde elongi na nga naki bompaka na nga omona ke na ozalaka elongi oyo elongi lokola mwana 5 ans me maa mokolo oza elongi mabe mama kongo oza vilaine wana nde eza ke naolobelo te mpo na soki nde nini yango wana moza elongi mabe mama kongo oza elongi mabe makasi oza moto okovandaka na kiti to bandaka kofinga mpe bato Ozo merite yango te yoka soni parce que il faut ozwaka na miroir ya monene otie liboso na yo otali na oforme elongi na yo yo fo luka delivrance ya elongi na yo kende oluka ata mbongo osala chirurgie mpo mibali bayaka lokola mibali baoye yo ata na bebe butu ata na mario ayaka te alepela kiba osalite eleki omoni yo kutu eh? Ozwa chance ata ya mukie yo abima na Alain Mpela parce que à l'epoque ba musiciens kala bazalaka na mwa ba loyenge moko boye eh, baza okipe ata bilongi ya basi te baza okipe na bango te so ayoki kaka mwasi ya poto moko aza na mwa lar afutelaki mwa ndaku asalelaki mwa ba bien mwa ba provision atie na ye mutu me na motema bolingo ya te. Mama koko nga nakoleliso na reseaux sociaux nga nasalaka maseki te omoni ba jeu wana bosalaka na batu ya koya ofinga batu eh, tala ye kuna te nga na otaliso oyo oza na osala mama na classement classement ibenge po coach awuti osala classement a babengani ye nga sikoyo na osalelo classement nda ya ibenge Oza elongi mabe. Omoni elongi no ndenge eza ndenge motema no na kati ezalaka yo mama kongo yo. Donc yo so olingi ovanda ozwa temps na obanda oswana neti na nga koma te elongi lokola nga. Sala effort, sala ata ba chirurgie, koma te elongi lokola nga. Lokola yo ofingaka bato omonaka ke yo oleki na bato na kofinga. Siko elongi no ya mabe wana mama kongo oza elongi mabe makasi. Eh? Na bato ku bayesa nga babe afingi bana o mama Kongo obotaka mwana moko tia ye na réseaux sociaux po so mwana wana aza elongi mabe lokwa yo en tout cas na oregrete makasi nzambe asala ata grâce ye pe asala chirurgie po yo yo mona oza elongi mabe obimisa bana ndeni hmm? Des fois avant obanda kofinga bato eh, il faut mitalaka pe ke eh, Nga bna nde na boye na koka eh. Nga bna na koka so pe na fingi mutu kote elongi eh, nga pe na kitoko ti. Oyo elongi mabe makasi mama. Combien de fois oza mwasi ya soni. Bozofinga bomoneli kaka kofinga ma Sylvie hmm? bino mo bwana bwa, bwa, bwa na badefo na banzoto na bino oyo afingaka bino nani Hmm? Nto bomoneli kaka kofinga kosabola kohumilie na kati ya media boa mitema mabe bino hmm? mitema mabe mpenza avant ya kofinga baninga fo bino mo mpe bomitalaka omitali nanu eh, ah, nazoya kofinga na namitala nanu nga mpe nga mpe naa na ba 1 te bino mo bozalaka na bino na ba 1 1 omona kutu bato baoprefere motu ozofinga ke yo moto oyo moto oye kofinga bato baoprefere kutu koapprécie ko, ko moto oyo ozofinga bino boza na ba 1 ya banzoto na bino me mpo na kofinga badefo baninga bato ya liboso. Félicitations saa tola merci beaucoup mwasi ya Diego Milito bisous bye.